émission La Réalité chrétienne avec Yves Ipan, tous directeur des infos. La frère avec la série continue toujours dans votre chaîne Super Promo 240. Voilà, nous sommes déjà avec notre maman Caro, maman Otobinga pèlerin, il y a le Bagabongo, nous sommes des pèlerins parce que Togoleka, le Kola, Tozali, Balikinzela, Togoleka, Lobi un jour, maman, il y a un orphelin. Alors, tout soigner les lots, Azali, maman, Zambi, Asali, les miracles, après que la temps des ennemis, à cause de Liwa, Zambi a visité, Lola a visité Enfer aussi, les lots, tout ça. With fabulous hair and a giant egg to hatch, it's Rainbow Corn's Big Hair Surprise with over 30 surprises. Mais ça fait plaisir merci l'assistance nayo mon ami Junior Diasso, merci na Ponce Moko derrière la caméra na pesi déjà moté pa ya maman Caro maman boni santé yo il y a église corps de Christ Mobimba aussi il y a bana na biso orphelin oyo onyo kamarana bango na seperi makasi ton na mona ki encore poudre au tibana ebele na éviter nombre zina nous combien ya bana bazwaki diplôme na orphelinat na Bana bazwaki sur 19 enfants, bana bazwaki 18 enfants, merci beaucoup. Ezaki vraiment esengo ebele, chair de poule na nzoto, bana bazana tatate, mamate, mais nzamba saleli bango grâce, bazui sur 18, 17. Donc vraiment nzamba za malamu. Nzamba za malamu na ebite nini tokopesa nzambi mpona bana wana kataka mwana moko soki azo examen d'état te na ndako tozaka malade année à répondre mais ce sont des enfants orphelins papa azate maman azate mais bazui 17 nzambe wana ya mawa nzambe ya ba orphelin asaleli bango ngolu tosepelaki bana basepeli mais problème ezaka sikoyo université bazosenga bakokota ndenge nini pour le moment toza na problème ya baparents donc moto oyo alingi koparraine bana wana mpona université soki olingi okosenga nimero eza wana. Voilà, Moutuya est à l'université. Maintenant, est-ce que vous avez dit que vous avez parrainé pour que vous début nous 18 ans donc c'est facile. Moutuya est à ce que vous parrainé bango ou ya lingi ke mona wana tanga na compte na ye asengi o pe akolinga ke aya na orphelinat asengi permission mwana za epa na ye ba document officiel ezali. Moi, je ne sais pas, mais toujours surveiller à partir au final, de classe, ma camion surtout. Jusque-là, tout ce qu'un parent moko, ou andimi, azwa mwana afanda na atteindre ça iti aussi sa université. Au final, ils ont suivre. Parents, on a pas en contact na au final. Donc, apambola vraiment maman wana. Maman. Azwa apambola. Darlings, I'm so excited to introduce a virtual consultation and personal shopping service. All you have to do... Maman, on a ce que tu as dans 16. Oh, bazar, vraiment, bazar a besoin de tanga. Mais, mon tangi sabango, azate. Tozo bunda ya onto lela. Oh, ndenge tolobaka lolaka ya mwasi, maman azo lela. Pona bana, nana ozwa bango en charge pona batanga. Université pour bazar vraiment la pose à batanga babi maman comme on n'a pas de parents mais si on étudie donc ça va nous amener aussi loin to comme appelle batuto sunga baleki au pe bazar na ofina donc c'est à peu près ça. Merci donc ndeko à tous les amis Bakou dans les cambo maman carotte le bar pour l'orphelin. N'hésitez même pas, DM c'est lui donne avec joie sur PC Sengo. Nzambe wana pe okanzile Sengo bagaba mbongo en 20 même. Alors si on soutenir Ndekwata pendant quelques mois, soit une année, nega tout en année qui tient ça, université ça un peu moins cher, $350 ou 400 comme ça, et permet déjà toute l'année donc voilà moi là. Il kaka, il y a qui na classe. Kofanda ofina eza na place akolala akolia na ye mais problème kaka akende université ba INPP wana ezali soki akoti ba professionnel moi centre éducatif là et kosunga vraiment yo kopambolama bana na yo bakotikalaka jamais kolelaka na sima na yo bana na yo pe libota na yo pe ekopambolama ata epamboli bana na yo te mais bana na yo un jour
nzambe mpe akokanisela bango na oyo ekosala. Merci Maman Caro. Et lelo to kutaina lisusu parce que mikolo mo ebele salami to monanité. Alors témoignage na biso bato alinga Maman Caro pona bazemi longola ki nemema ki na kufa. Alors relate biso histoire ngo izaka lulengi kani encore na bandeko ba éviter ba yebango ensemble na biso awa na plateau na biso ya lelo. Na koloba nzambe aza malamu, nzambe aza bolingo. Pona ata boye nga moko naza na makasi te naloba na makasi na nga moko meza na ngolo ya nzambe ndenge nalobaka. Donc ezalaki premier avortement okei kosala avortement na yo ozomona eza normal nzoka eza normal te yango napesaka verset clé oyo ekosunga témoignage nde toloba tina suka Exode 23 verset 26 elobi: il n'y aura dans ton pays ni femme stérile, ni femme qui avorte. Je te ferai parvenir à un âge avancé. Dans 1 Thessaloniciens 5, verset 23, il faut conserver ton corps, ton âme, ton esprit irrépréhensible le jour de l'événement de notre Seigneur Jésus-Christ. Mama elikambo ezande sikoyo wana. Oyo na explikaka mukolo oyo ngonga na biso ekokaka mukolo oyo tokataka mutema nzambe akabolaka corps, âme na esprit na biso en 3 parties. Po balobi nde moni verset 1 Thessaloniciens 23 elobi: les jours de l'événement de notre Seigneur Jésus-Christ, il faut conserver ton esprit, ton âme et ton corps irrépréhensible. Mukolo wana nzoto na yo, corps na yo, âme na yo, ekuta yo na masumu te. Eza facile te. En tout cas na koloba ata ngai oyo lelo oyo naleki na passé de la mort à la vie sous l'extase, mais jamais eza facile te. Nazo meka kosala malamu mais boye nga moko pe nazo koka te eza facile te. Pona na kokoloba siko na beti libako epa nzambe eza lisumu benga na moni yango eza normal. Na kokoleka bona tali kanga mutu na misu epa nzambe eza lisumu. Donc pete eza te yango balobi il faut tout le temps moni mo santu esunga biso pona tokoya te na ke kolongola zemi eleki sans problème na trouver yango normal. Et à partir ya témoignage oyo nalinga mingi mutu nyonso ayebake ndenge toza boye olinga te jugement ezali ata oboyi. Napesa exemple msusu, nous avons tozana ba procureur, tozana ba avocat, tozana ba magistrat, mais wana eza ba procureur ba magistrat ya se. Mais oyo aleki ba procureur ba magistrat ba nani azali ndeye wana nzambe. Oh naza procureur, oh naza magistrat, oh naza soki nani na domaine ya justice. Mais yeba kolo justice ya justice ya solo oya kataka makambo avec fidélité droiture ezakaka nzambe. Mais na yango il faut koyeba ke jugement ya nzambe ezali. Pona nini nazoloba pona ngai moko na ye kondima ke jugement ya nzambe ezali. Na ndenge nini nandimi jugement ya nzambe na baka oyo na bandaki koleka nango. Na sali premier avortement na trouvé normal. Et puis les sources, comme tous les bandes témoignages na ebandeli, il faut koyeba ke nyonso oyo kosala ya kobombana o ni na koti na se ya mai o na za soki likolo avion mutombo na ngate, mais il y a quelqu'un qui contrôle le monde plus que toi, plus que tout le monde, plus que même les satellites. Azali jugement ezali ato wangani ato sali nini na beti sete pono yeba ya mibale. Il faut koyebaka na nyonso ndenge tokobanda sikoyo esprit nini etungisaka bomoi na yo a partir ya témoignage biloko mibale na système kasi nga nazaki na esprit nini oyo etungisaka bomoi na yo koyiba kotonga kochola komona mutu pamba. Donc il faut na makambo nyonso le na bana kokota de profondeur ya témoignage yo moko o mitala makambo oyo mama Caro azoloba
ngai naza wapi nga nazali na esprit d'avortement mais yo na juge yo te mpo na témoignage na ngai nzambe ayebisa ngai mutu okoki kojuge mutu te na se na moi tika nzambe le vrai juste juriste ye moko ajuge mutu ye moko akata makambo yango. Voilà, tokotana témoignage. Premier avortement sans connaissance na trouvé yango normal. Nous avons une jeune fille. Jeune fille wana naza na 3e année secondaire. Deuxième avortement sans problème nazo trouvé yango eza normal nzoka kolo makambu azali nzambe ya mawa ndenge naloba air nyonso naye kobala ekomi na bali ekomi ba problème ebandi koya na kati ya ndako ya libala nzemi ye nzambe asali ngolu naye kobala docteur ta makambo ngo ndenge nzambe na bonzambe na ye ndenge nalobaka asala makambo na ye na ndenge na ye kobala médecin le na bali zemi ye ebandi ko se compliqué na ndako ya libala le ekomi ko se compliqué esengi ke ye na ba ami na ye ba décider que non comme elle souffre comme ça toza obligé to longola pona azwa moyen ya vivre. Voilà, la cinquième zemi. Non, là, avortement, on a trouvé normal. Et puis les sources, là, comme tous les bandes témoignages et bandeli, il faut que yebake nyonso oyo ko sala ya ko bombana o ni na koti na se amai o na za soki likola avion mutombo na ngate, mais il y a quelqu'un qui contrôle le monde plus que toi, plus que tout le monde, plus que même les satellites. Azali jugement ezali ato wangani ato sali nini na beti sete pono yeba ya mibale il faut ko yebaka na nyonso ndenge to ko banda sikoyo esprit nini etungisaka bomoi na yo à partir ya témoignage biloko mibale na système kasi nga nazalaki na esprit d'avortement mais yo na makambo na banda koloba malembe il faut oluka oyeba oza na esprit nini oyo etungisaka bomoi na yo koyiba kotonga kochola komona mutu pamba. Donc il faut na makambo nyonso le na banda kokota de profondeur ya témoignage yo moko o mitala makambo oyo mama Karo azoloba ngai naza wapi nga nazali na esprit d'avortement mais yo na juge yo te mpo na témoignage na ngai nzambe ayebisa ngai mutu okoki kojuge mutu te na se na moi tika nzambe le vrai juste juriste ye moko ajuge mutu ye moko akata makambo yango. Voilà, tokotana témoignage. Premier avortement sans connaissance na trouvé yango normal. Nous avons une jeune fille. Jeune fille wana naza na 3e année secondaire. Deuxième avortement sans problème nazo trouvé yango eza normal nzoka kolo makambu azali nzambe ya mawa ndenge naloba air nyonso naye kobala ekomi na bali ekomi ba problème ebandi koya na kati ya ndako ya libala nzemi ye nzambe asali ngolu naye kobala docteur ta makambo ngo ndenge nzambe na bonzambe na ye ndenge nalobaka asala makambo na ye na ndenge na ye kobala médecin le na bali zemi ye ebandi ko se compliqué na ndako ya libala le ekomi ko se compliqué esengi ke ye na ba ami na ye ba décider que non comme elle souffre comme ça toza obligé to longola pona azwa moyen ya vivre. Voilà, la cinquième zemi. Non, la 3e. Okay. Pour la longola yi 2 chez les parents ozo sala ngo pe mutu azomona yo azate osala ka na kuku. Voilà. Tobenga yango na kuku osa na kuku ni mutu ni ndeko na ndako azoyeba ozoke na yo normal parce que ozomona mutu azomona yo azate mais mutu azomona yo azali yango eteke lelo totelema liboso na bino nyonso totatola nzambe mpona yo mpe na ngai mutu na mutu azwa délivrance okosunga mpe 4 génération na yo oyo ekotikala mpona oyo ede bango bagroupe ya bamédecin badécide en tout cas na mpasi oyo fo tolongola 4e eye et c'est compliqué lisusu décision eye il faut balongola parce que na état oyo mutu akokufa to akoko obika te
Et comme maintenant les deux familles et comme na problème famille na biso baloba yo mobali boye boye famille na bango pe baloba moi so bali kaka alataka aliaka boye na boye conflit comme les deux familles to sali ke to kabwani divorce c'est ça l'ami mais officialité parce que c'était le mariage religieux coutumier tout mais divorce officiel et salamité nazongi awe pa ba parents les nazongi nazana ngape bien nazongi pe na ndaku nzambe ya mawa ndenga na lobaka nzambe azanika nzambe ya mawa bon comprendre pourquoi nazolo ba nzambe ya mawa zemi msusu ekoya ami comme ça Kolo mariage voilà nazongi déjà pas na biso imina li conjugal parce que divorce c'est les mariés donc j'ai li kang mo libanda a tio school bala na libanda wana zemi ekoya ekomi naipsi na bino non naikokuta mais papa Yves oyebi ke nous avons aussi des enfants hypocrites nous avons parmi des enfants hypocrites bayebi nga mwana malamu vie claire vie claire ndedi là tu m'as dit tu as vie claire pour ne ba tu ma série bango so na ngote ba mu musi yesu wana eza na normal papa Yves na lati naza mutu eza malade wana eza malade ya misu mais batu bayebeli nga ma sœur na quartier ba mwana malamu atoki na église nga mo choriste nga mo lectrice donc engagé c'est ce qui se passe dans le monde engagé même makambo mutu osala na se ouverture un chrétien donc yo so mona noka mutu ona lobaka na koma siko na mawanza me na tali yo kaka na komi ko identifier papa Yves mobimba papa Yves lelo yo sala iboyi o wanga na te papa Yves pour les mawanza mbe na ko tala yaya kuna na sima caméra na ses frères tala boy ato wanga ni sima olbalanga makaro tu avais raison donc nzambe azamalam leo sikoyo na ye ko sala zemi wana en tout cas na yebisi jamais na ko zo zemi na ndako na biso elo ba no sala boni papa Yves nga azai mona liboso baboti biso 10 filles des garçons moko akufi fille moko akufi totikali 9 filles un garçon siko ebana ozala so natali ka baleki na ngana na sima baza ebele ngabi nga mona liboso so na zuizemi to baleki na ngana pe baoyo ozo bazemi susi na nga ebana ozala ndenge wana mais l'air na eko zonga na kuti oya landinga asali mariage aki na kuti wana pe asali mariage aki donc na kuti wana landi yesi koyo déjà fiancé donc nzamba sala eke mutu nyonso akoma est déjà engagé officiellement. Voilà. Pour la so balité boy officiellement il y a problème. O luka ba problème yombo ebeke il faut ba kuto wana te. Mais ngasi qu'on a hypocrisie nazo ebate que il y avait un esprit qui m'animait. Esprit wana ce que zaki esprit ya mabe mais zaki esprit ya malamu te. On a lobby mutu nyonso kolanda témoignage o banda ko décortiquer na makambo nyonso o tozo kende yo moko banda ko mitala esprit ni na makambo mama azoloba ngai na kokwelela côté nini pona jugement ezali te mutu o juger biso nyonso na ngana yo ezaka nzambe eza mutu mokilité nde siko esala ndengwana ya lobi bon ngapi na sana ngana problème te papa na ke kolongola sans problème un homme marié, non, je ne peux pas rester avec ça par rapport à ma famille et si baté. Nzambe de na lubaka nzambe azanganika mawa bisonde batu toza ba problème nzambe azaka mawa pona alinga biso na ekozwa sikoyo 6e na 6e mwana ekosala ke un encadré ndenge na lobaka ndenge na betela yango marié wana bolongo le musée esili sans problème mutu pe azaki ukabana ye ayo so cadré ni etokabwani wana église te mais nga nasalaka nanga mosala nanga normal mais ye aza na ye mutu ya libanda toye kosikoyo nzambe asali ke kaka na église na nga esika nazalaki
l'encadrer nzoka azalaka na ele wana avant to banda kokola ya banda ine kolinga mais abanda mona nde na olingelo te ebanda osimba te so atali kaka mwasi yango me ndenge nini le bayebise azongi aza awa na Kinshasa abi ça va toye kokutana na kokutana wana zemi eyekoya 6e avortement l'air eye napesi ye bacondition mpo na zemi nabokola mwana il faut vraiment olukela nga na ndako ye mpe abi problème eza te na olukela ndako alukeli nga mpe ndako tozwi mpe ndako ekomi nakende na ndako nayebise esimba te parce que ye mpe akoma na ye déjà marié c'est un marié nabi bon nakomi sikoyo compliqué nabi mais toi tu es marié tofanda na yo ndenge nini et puis famille na yo na famille na nga bayebani esimba te abi na problème eza te epai na biso bayebi yo epai na bino mpe bayebi nga esala nango problème te nga mpe na bala yo mpo bala esimba esala nango eloko te nayebisi te tala niveau ya esprit nayebisi te alobi te bon osengi nga naluka ndako naluki ndako sikoyo koma okomi lisusu kokomplike nzoka esprit d'avortement oyo ebanda ekolata nga nde ezotambola kaka na ngai comme délivrance eza te eloko te nazocontinue nango nde nsima aye koloba na nga bon ngai naza na place okeluka bamédecin te yo moko oyebi nde nokosala d'ailleurs toi tu étais la femme d'un médecin oyebi bamédecin ebele yo moko oluka munganga na yo nde nini okosala nayese problème eza te nayebi bamédecin abi ok nka bato apesi mbongo nakie koluka bamédecin médecin ya liboso abi problème eza te okoya ekomi nakende moto aza te médecin mibale mema nakie kutana na 3e médecin andimi na ye kosala ekomi sikoyo jour wango lia na ye azoloba na nga azwi sikoyo nzoka lia na koti na bureau na ye kokuta ye akomi na bible na maboko azwi bible na ye alakisi nga madame regarde nayebisi ça signifie quoi abi je ne fais plus ça comme tu m'avais connu là je ne fais plus d'avortement parce que nakoma na nga déjà chrétien moyen nasala su biloko oyo na spécialité oyo oyebeli nga moyen nasala yango lisusu eza te nga nayebisi sikoyo olingi oloba na nga nini abi ka ndenge nayebisi yo moyen nasala eza te nayebisi ok problème eza te abi mbongo komosala omukusa peut-être kabelanga mbongo nayebisi te docteur abi naka en tout cas wana nakomi déjà chrétien moyen nasala su babiloko wana oyebela nga eza te naye kozonga nde nazongi nabengi yaya moto bana obenga ye yaya na ndako lera yaka na ndako bayebi ye yaya nzoka aza yaya te nzoka aza comment likango mais bato bayebi ye yaya yango napesa conseil nalobi mama papa soko omoni mwana oyo ya mwasi azoyaka na mutu na ndako aobenge ye yaya keba sala recherche miyeba aza yaya ya solo yaya ya lokuta eza mwana wa mobali soko omoni mwana mwasi moko ayaka tuna ye akoya oloba non eza yaya te makambo ya sese eza mais couverture eza yaya nga nazoloba eza yaya nzoka eza yaya te makambo se ekomaki mosika le aye nayebisi nalobi en tout cas là où je suis parti ça n'a pas tenu médecin wana achange akoma na ye chrétien asala asu te bango nyonso mpe baolinga te abi nga naza na mbi moko aza médecin na kotuna ye soki andimi na koya koyebisa yo médecin wana mpe andimi ayi problème eza te aya afuti mpe bafrais nyonso naye kokende na hôpital nakomi na hôpital sans problème normal ka ndenge naza boye okei na yo nakomi kuna médecin atuningaka madame est ce que nzoto na yo eza na baproblème oza na bacomplication nayebisi te nazala nanga na baproblème te santé eza nango bien tension bien mais naza na problème moko oyo nayebi na vie epa na ngai nazalaka na veine collant veine nanga ezala collant eza tellement mike il faut ozala vraiment spécialiste mpo nozwaka bamwa batige na biso wana baveine ya mike wana abi problème eza te awa tozala na baspécialiste na biso toza na baanesthésiste nabi ok problème eza te donc tu viens demain lobi yango mpe na ye ameki mpe
bameki anesthésiste, c'était déjà vers 9h 10h. Baye sikoyo kopesa anesthésie. Bien apesi nga anesthésie et l'équipe est bien na lali nanga. Bameki ba système bien problème exacté. Ndenge na expliquer batu avortement normal. Il y a Kirette, ils ont 30 minutes avec aspiration. Ils ont aucun débat de effectivement, ils appellent Lianzi parce qu'ils attendent tout et s'il a un système aspiration. Mais système Kirette, c'est avec maximum les 30 minutes. Bah, Moko, Basali et Sili, d'ailleurs, qui n'a pas l'autre côté, pas cité ni nité. Pas cité ni nité. Après, le docteur a école Babon. Bo tikaye total ndeli ekoleka masisi et comme c'est 30 minutes oyo basengaki mutu alamuka nazolamuka te nakomisiko kaka kolala 30 minutes 1 heure de temps 2 heures de temps 3 heures 4 heures 5 heures qu'est-ce qui se passe yaya RAI. Mais c'est bien, en tout cas, on n'a pas compris. Tout est passé normal, à saigner et l'autre côté. Mais tous les battés, pourquoi essuyer tant et belé à Zola Mukate. Nous avons tant wana oyo, nga na Zola Mukate, déjà na côté qui na jugement. Tant wana déjà na côté na jugement. Jugement wana c'est quoi yo? Na médecin, na ba infirmier, na yaya, bazo comprendre comment na zozo tant et belé. Mais comme na côté qui na hôpital, normalement na makolo. C'est quoi babimisa mutu akomi na ba chariot tonde babenga Thompson wana bazo bimana yo bango peso bangisa bango bazo ba mais mutu yaki normalement c'est quoi tokosala ndeni ni pona mutu a abima moi to bimisa sikoyo izate atikala ka wana na salle d'opesca to sala ki right wana na moment wana bango sikoyo bazo discuter atikala ka wana makamtu wana na kolala wana jugement ibandi na kolala ka boeti za ba kolekisa nga sikoyo naza na kati ya poubelle ya munene libulu ya poubelle ya munene nasala tu na mona ta poubelle wana nde totambolaka boye na mokili na mona ta poubelle wana mpona na meka ko identifier que na différence yango ezala te na kati ya poubelle naza salité oyo kavuma ki salité nazolela na kati ya poubelle nazolela nini nazolela nzoto nanga oyo mobimba nyonso banzube apaka maboko na pomme de main donc ka ba pomme de main déjà bien mais nzoto mobimba tina se banzube latinga nzoto mobimba ezosala pasi nakosala pasi wana papa eveli yanzi so ekoti yo liyanzi moko olala pongi te mokusa pasi olala pongi te sikoyo ngai nzoto mobimba banzube baepine etondi na nzoto nazolela pasi eleki voi moko eye voi wana ezoloba na nga pesa ngai maboko na yo moyen ya otombola maboko eza te mpona nini eza kilo na banzube wana oyo eza na nzoto pesanga maboko na yo na meki koforce maboko kilo sikoyo so napesi maboko nakomi neti élastique na élastique wana papa lidusu ya tonga nzoto oyo ekota sikoyo na lidusu ya tonga bakotinga nzoto nanga oyo ekota na lidusu ya tonga leo ekota na lidusu ya tonga banzube wana oyo elatilatinga na nzoto wana elongwe le baobenda wana ozoyoka pasi yango sikoyo na bandaki kolela pasi eleki pasi wana na komparaka na nde tozolobaka na mboka na biso toza na pasi tozosouffrir ekokani na pasi oyo tomona te ata moke te mpo nayebi pasi wana ndeni esalaka babimisinga nakomi na premier niveau nalongo na premier niveau esika nazalaki na poubelle bamatisinga nakomi sikoyo na deuxième niveau kokoma mpe na deuxième niveau olie banzube wana esili te pasi ezokontinue nazolela kaka maboko wana voi wana lisusu eye pesanga maboko
mpona abimisa mabomba mo ezokoka te mpona pasi eleki nazolela kaka pesa ngai maboko fo abondela yango naloba nzambe aza kaka nzambe ya mawa ayi kobenda nga nabimi naye kokóma sikoyo na 3e nde nakomi na 3e epine esili te epine ezosalaka pasi etikali sikoyo ya mwa mike mike na ezoswa napesa exemple ti liyanzi moko ekoti yo oza ndenge nini olala meme pa pongi na butu na bandi lisusu kolela kaka voi wana lisusu eyi pesa ngai maboko na yo tellement ke pasi ezosila te kolela kaka pesa nga maboko na yo tellement ke pasi eleki nazosupporte te soki nakanisi ifo nakota na lidusu wana sikoyo soki nafandi na banzube pasi eza ya mwa bien mais so nabi nakota na lidusu pasi eza soki ya makasi koleka soki nafandi malamu putu nafanda ata na biloko yango naleka wana te mais so sikoyo nakanisi kele na kokota wana ebandi kokota boye naye koyebise nalembi boma na yo ngai ngambo nasengi baboma nga abi ozosenga nga na boma yo ozosenga nga na boma yo oyebi ke ndenge oza wana munoko na yo ndo ayebisi nga munoko oyo ozoloba eza munoko na nga eza ya yo te aye kolakisa nga alobi tala aye komema nga na forêt na zamba ya monene mpona acomprendre ke nazokomprendre te aza nani eloko nini acomprendre ndenge wana aye kolakisa nga sikoyo forêt natali forêt ayebi omoni forêt eza ya ngai nga nde kolo forêt aye kolakisa nga baor papa ivana abotama na namona o pete ti lelo natikali mpo mona yango te tala baor natali ayebi omoni oyo eza ya ngai aye kolakisa nga sikoyo abi mai alakisi nga tala mai eki alobi eza ya ngai abi biloko nyonso eza awa na yo na biloko nyonso ngai nde kolo nango soki oyebaka te ngai nde mutu nasala yango alors meme munoko no wana ozoloba keba eza ya ngai nga sikoyo na kati ya motema na pasi wana na bongo eza ya yo sikoyo bapasi oyo nazomona eza ya nini alobi nalingaki nalakisa yo ke nyonso eza ya ngai mpona yo okomprendre ke nga naza nini nga naza nani ata osali ndenge nini ata osali ndenge nini na vie na yo parce que naza na besoin na yo besoin na yo mpona nini besoin na yo okende koyebisa bato ke mokili mabele mai kolo nango azali meme yo munoko misu nyonso ozosala nango fier eza ya ngai naye koloba donc moto yango oyo kolo biloko ya mokili mobimba nde ye oyo azosenga ngai pesa ngai maboko na yo naye koloba sikoyo mwa conscience eye oyo balobaka na biso na eglise soki nanu oyebi monene ya nzambe te oyebi nzambe aza nani te tondimaka te neti ngai napesaka exemple simple eza pasteur soki ayaki boye facilement mpona bongwama na ngai nabongwana te papa eve na ngai nakita te na ngai nazalaka naomona kaka ngai nde ngai nzoka naza na nga eloko te kaka na minute oyo soki alobi azwanga mpe mawana kaka soki ebimi natikali pamba mbamoko na kolela wana alobi bon nalakisa yo sikoyo ke nga naza nani alobi zela ndenge tozalaka bonase ya moi biso nyonso toza na ndenge cameraman atie cd bozali koenregistre boye kuna epa nzambe eza ndenge wana alobi zela mpona tembe na yo nalakisa yo ke nga naza nani bazwi sikoyo na Jérémie 17 1 à 2 alobi tous nos péchés sont écrits sur un burin de fer donc neti ba cassette c'est gravé sur la tablette de notre cœur 4 générations de ta vie viendront voir ce que toi tu as planté et ce que toi tu as semé sur la terre olinga te biso nyonso na se na moi toza na chronomètre oyo esalaka
makambo nyonso bando ozosala banda tongo ti butu bande cassette eza koenregistre yango yango na Jérémie 17 1 à 2 alobi tous nos péchés sont écrits sur un bureau. Bon, c'est gravé sur la tablette de notre cœur. De génération à génération et les 4 générations de toi viendront voir ce que tu as fait sur la terre. Bamoko alobi zela batiela yo. Le batie bande cassette nanga. Na kotia bande cassette nanga banda na botamaki. Ti mukolo wana le makambo esalama. Mwaena wanga na eloko ezate. Laisse-moi une bande cassette nanga batie mbala moko alobi comme tembe na yo kolinko yeba te nazana nazo biso munoko na yo biloko nyonso eza ya ngai zela na laksa yo tembe na yo pona okanga munoko lo ba suste azui bande na l'air atie vi nanga bana nazali mwana muke nde na bando yiba sukali nazui papier na sali boy nde na oyiba sukali nde na oyiba miliki ndenge nazoyiba mbongo mama na moto ya mbetu natie na sac na ngai bana nazali mwana moke wana na bamiliki wana nasali papier na ngai ya tobenga yango nini ngongi mwana nasali ngongi boye natie na tiwa natie miliki natie na sukali na kangi na papier natie na sac oyo nakokenda yango classe abita mwana ayekolakisa ngasi kotala mwana azofungola nzungu azoyiba biloko ya mama zela mama aye azotuna ye na azotuna ye na bandeko nena na yibi biloko mwana boyi kondimake ye nde mutu afungoli nzungu abitala mwana oyo aye koyebisa nga ba avortement nyonso oyo bosalaka tala yango soki osala ba avortement soki oyibaka soki otongaka nga azalaki orgueilleuse moko nayebi te ndeni na kokoloba orgueilleuse mais siko orgueilleuse yango papa il faut komona nga boye te nazalaki na lolendo ya kati so nangi na bude yo na obude yo na kati yo ozoyeba te omonaka napesi yo mbote na leki na nga donc naza ta kuna te essentiel kaka napesa yo mbote na leki mais au fond là-bas je ne suis même pas là nazali lolendo moko ya kati abi karo omona lolendo na moko ya kati ta ndenge memi yo ndenge ozokende alobi ta neti oyo a vrai dire pe attendez naza boy soki ngana o toza problème papa yi so na mono komo to komo kosa batira imana yo na okima yo libela o mona nga sude siko na linga vraiment ba problème te na bato lenga na kimi yo peut-être comprendre te lo ko lukanga ato bengi ngai na oyate ato benga makaro ina za besoin to sala émission na peut so ba raison pona eza natima na zalaki nango siko na bonzambe na komi koluka na bongisa siko na lolendo wana ya kati oyo ezalaki alobi yo so okangisi moto enemi olobisaka te au contraire soko okangisi moto enemi olobisaka ye te nzambe mpe atosali priere atokoti retraite arépondre yo te olinga te so oza na motu moko oyo yo olobisaka te na se ya moi ata asalaki yo nini ata aza mabe ata aza na famille na yo lukai kende kosenga ye pardon ezala sincère pardon ezala te mokili nde emona yo ke nake kosenga ye pardon tosilani te wana esimba te parce que nzambe ayebi biso ti na kati ya motema aye kolekisa ngai bitala mama oyo na papa oyo baza na kati ya église papa oyo motema na ye ezobeta duku abima alanda makambo na ye mais mama oyo afandi pembeni na ye ayebi makambo mobali na ye aokanisa te aye koyebisa ngai alobi omoni na se ya moi nde eboza mutu moko te okoki kotia na ye confiance koleka nga nzambe ni mwasi na yo ni mobali na yo ni mwana na yo mpona makambo oyo ye azokanisela yo soki nga nalobi nafungola yo miso ya molimo otala kati na ye olinga ye te nga azala na ngai suna sentiment te oyo atoza ndenge nini papa Yves naza na sentiment te quand nde toosolola boye bon tosala essentiel ezala bien mais soki eza mabe nzambe mawa wana koma sa fungola nga mwa miso yango ata mokie namoni kaka ndenge ozalaka
papa Yves nakimi na ngai omona no pe ngai te donc eza ndenge wana alobi tala papa na mama na kati ya église s'il te plaît mais papa tema na ezobeta duku mate ya kutu o baoteya kuna papa azoyoka te mais mama aza na confiance ke naza na mobali na nga mais mobali aza ta wana te motema eza libanda mama azolela mama fandi na ye mobali na nga me nzoka mobali azoloba eglize yango esila nokinoki bakata nao bamateya oyo ngai nakende liangula kapela na likangu na nani yango nzambe abi mutu nyonso oyo aza pembeni na yo aza te mutu na yo yango moni alobi zala fidèle na nzambe na yo c'est le meilleur ami aotrahir yo te ata osali mabe yango andeni tubeli epa na ye ye nda olimbisa yo me mutu oyo otya motema oyebi te mpo na nga abombaka na nga te bato nyonso na moke oyo nzambe asaleli nga nayesa na nga bato polele mama na nga totambolaka na ye yo oyebi ye nayesaki polele na bitala nakozala chere tooteya toza na ye na ye bomoi nde tofaida ye nayebi ye te omoi moko kako pourquoi tu dis ça nabi oui eza vérité mpo na nga moko na vivre nazotémoigne oyo nzambe asaleli nga ngulu mpo so ezali nzambe te na ngai nayeba te na ngai naza na bacamarade na ngai natondisa bacamarade pembeni na nga mais oyebi te ke bacamarade oyo baza pembeni oyo nde baboma oyo bato ya liboso donc il faut avoir confiance à Dieu et il vient après bakoya mais confiance na yo mobimba na yo epa nzambe nde nayaki bo papa Yves na ye mpo na témoigne nzambe na oyanga moko olingi kolanda nga esika na otémoigne yaka omoni nga nakei me nayebi ke nzambe na nga aza azotambola na nga bisika nyonso jamais ere nyonso otambola na mwasi no papa Yves atika na ndako na bana leo ozotambola na nzela otambola na nzambe otambola na mutu te mutu aobatela o mutu asali ke tosala émission eza nzambe alors nzambe wana nde fo oza na confiance na ye siko ngai ti biloko wana nyonso ezoleka nayebai nzambe te nazali kaka mutu nyama nabengaka yango mutu nyama yango alobi nous avons deux sortes de personnes nous avons un homme animal et nous avons un homme spirituel un homme animal aza mutu oyo ayebi na ye nzambe azalaka mais azotosa nzambe te ozotambola baprincipe ya nzambe te ça c'est vraiment oza no mutu vivant boye ndenge toza papa Yves mais ozotosa ye te tu es un homme animal nga koma oloba boye na moi expérience mokie oyo nzambe apesi nga nakoma vraiment koloba ke un homme animal eza yo mutu oza vivant ndenge nga naza mais naza na principe ya nzambe te makolo nange eza libanda ça c'est l'homme animal mais l'homme spirituel eza mutu oyo ayebi nzambe azosalela ye azotosa ye baloi baprincipe bacommandement kutu bwaka baloi kende na yo na bacommandement baprincipe ya nzambe otosa yango nzambe aosalela ngulu lere alakisi nga na nde nazalaki mosika boye nazala na nzembe moko apesanga kaka na batémoignage wana kaka nde nazalaka omona ayebisi ngai nayembelo moke nazala na nzembe moko tala ngai nayebaki nzambe te tala ngai oyo nayebaki nzambe te kasi lelo oyo natatoli nzambe oyo azali nzambe na bomoi tala ngai oyo nayebaki nzambe te tala ngai oyo nayebaki nzambe te kasi lelo oyo natatoli nzambe oyo ozali nzambe na bomoi azali nzambe na bomoi akosaka te azali nzambe na bomoi nzambe na Eliya nzambe na bomoi abongwanaka te donc ayebisi ngai abi naza nzambe na bongwana te naza nzambe na bomoi libera naza nzambe na bomoi bolinga te naza nzambe na bomoi je suis le tout puissant na bongwanaka te libera seko na seko na kotika na nzambe ezalaka so na oyemba yango nakanisi place na wuti na nde nakomi lelo na binzambe ozali nzambe na bomoi obongwanaka te okosaka te donc amen nzambe azwa lokumu nayebi te soki tokoki koloba nini aye susu kolakisa aye koloba lobi tala yo na vie na yo papa Yves natikala kotia dime te na vie na nga natia dime te
na banda kotia ba offrande mikolo na lingi naye kotala place na ngai ya badime eza na mikolo nazalaki na ye na mbongo na ngai na église naza na mbongo na saki Buscomet relieves abdominal discomfort. na kompti na mpe na église me nazongi nango na ndako aye koloba bitala place na yo ya kotia dime eza na mikolo eloko eza te ya malunga eloko te papa zero ka offrande nde na mokolo soki nalingi nde natie offrande mais dime zero ka nyonso oyo tosalaka na se na moi olinga te c'est écrit nde na yebisi yo na bonzambe na ye bigai de fer eza babande cassette ndenge na expliqué eza na Jérémie 17 1 à 2 bigai de fer eza bacassette ya nzambe wana oyo atia na kati na biso efandi awa bigai de fer na expliqué eza pointe ya diamant soki omona pointe ya diamant ekomaka lere ezokoma nango boye na bigai de fer nde ekoti na tablette na biso aye koloba bizela nalakisa yo nini na dépôt ndenge tofandi bo biso nyonso toza na badepo biso nyonso mokili mobimba nde toza bo mutu na mutu na mutu tozaka na badepo kuna toza na bandako depo wana eza badepo ya fufu te ya koka te ya makala te eza depo ya makambo nyonso oyo osalaka na se ya moi eza na 2 Timothée 1 10 à 14 depo wana eza ndenge nga nalamuki na tongo papa Yves nde nalamuki na tongo biloko nyonso makambo nyonso nga na bandi osala banda tongo ti le tokolala ekoti na kati ya depo ndenge bato babimisa biloko na depo bake koteka kuna mpe eza ndenge wana biso mpe bato toza mpe ndenge wana epa nzambe nyonso ekoti na malamu na yo na mabe na yo papa Yves nyonso ekoti na depo efandi ndenge esalama eke mokolo wana le tour na ngai ekokaki basala nini bazwi bande na ngai banda kokotisa biloko na depo basalaki nini babimisi yango nde batie na banda otala mokili mobimba nde toza awa toza na badepo toza na bandako kuna eza na Jean 14 1 à 2 là-bas chez mon père il y a beaucoup de maisons nakei kotongela bino bandako le bokoya bokokuta bandako mutu na mutu aza na ndako bandako wana tozala nango kuna sikoyo yo ozotonga biloko nini awa banda tongo ti butu okosi 2 ans okosi 10 ans okosi 50 ans okosi bao baza na chance 100 ans biloko nini ekoti na depo na yo biloko ya malamu to biloko ya mabe sikoyo na depo na yo wana eske ozwaka temps ya kokomba depo na yo kolongola biloko ya mabe to biloko ya malamu okotaka na repentance. Le témoignage c'est plus sur la repentance. So koza na repentance te na se na moi tellement que okolanda témoignage yo moko omona ndeni tokokende na si pona lelo ndenge papa Yves tozoloba mutu na mutu banda kotala na kodetaye bino lisusu moko na moko me miyeba deja na depo na ngai naza na biloko nini nde ngai nazaki na biloko nini nazaki na esprit nini ezotungisa bomoi na nga oyo ozokende église mutu asuka ndenge biso le tozali na grand na biso na papa Yves mpo nokota na église na biso wana esika tokoleli wana fo kota mutu asuka ifo bilamba asika olata bilamba kala na oke église te na ndako na tie problème fo nalata bilamba asika le yo ozokende église ozokende bamona yo ozokende na reta ozala mutu asuka eske ozoyeba na depo na yo oza na église ozokende ndenge nini na motema nini mpona nzambe wana atalaka biso na kati atalaka biso na libanda te plus eza kati nde eza problème na depo na yo oza na biloko nini nzambe apambola bino akanisela bino bao bolandi abakisela bino 1+. Merci maman Caro, mais ligne to maximum 5 minutes sur Kabouge. Toi aussi ça partie 1, il y a émission de Bissou et Lelo, première partie. Alors tant on longo wana nzamba ko la tsunini ya mutuya oyo ko edifier pe bana nzambe belé surtout na ba oyo banimara pete ke paradis ali so ndimara teke les tourments aussi pesali. Papa Yves, effectivement paradis ezali ngana oloba boy po nini
so nalobi nake na suka ya témoignage na nga bayebisaki nga nazonga awa naboyaki kozonga mpo na ndako oyo nazalaki nango kuna na ndako oyo nazalaki nango awa epa na biso eza ndako oyo awa eza sali te oyo awa eza sali te ndako kuna ezalaki propre kitoko naza à l'aise nazoboya kozonga awa yango ayaki kolakisa ngai alobi par rapport ya question tuninga alobi na nga sikoyo azwi nga alobi tala bandako tala baimmeuble tondi awa na mboka na biso me na baimmeuble wana nyonso tu batongi epa na nga nzambe bozotonga bandako te bozotonga baimmeuble te bozotonga awa na se na biloko oyo ya mokili ekotikala ndako yango mpe kutulia misusu okufi balingi bakoti na ndako okota su te na ndako donc il faut kotonga ndako ebele na likolo kosala malamu ndozotonga ndako kuna bandako oyo nyonso eutikala ata bao batongi 100 niveau baimmeuble oui otongi ndako olobi ndako na yo eza propre eza kitoko yebisanga leo otongi eza propre eza kitoko mais yo moko na kati na yo otongi nini mpona oyo tokokisa même pas 150 ans même pas 120 ans totika yango tokei mais là-bas là où on part c'est la vie éternelle mais awa nous sommes pour un temps awa toza na ngonga mokie yango alobi tout ce qui est visible nde na omoni papa Yves oleka okufa tu es un pèlerin sur la terre oleka okende tu es visible mais ce qui est invisible dans toi c'est l'esprit neto yanga ezoloba wana déjà internet nzoto oyo yanga oyo eza tante nde tomona ba tante na minute oyo ekokwea nasali accident awa tante ekwei bilo bozuka poso na ngai bokie bobi maaka bakomi ebembe il faut être invisible sur la terre des vivants zala no mutu ozotambola ozoseka mais yebake na nzambe na ngane naza boye naisa nzambe komisa nga invisible natambola naseka nasala nyonso mais nazala invisible namimona te ngai nde ngai namimona te ke ngai nde naza moto ya makasi komisa nga vraimen motu pamba oui bato balinga nga basepela na nga mais liboso na yo nazala invisible wana ekozala bien mais so naza visible mundele auti na poto aye awa ozonga na mboka na ye nga mpe na ye awa na Congo na kozonga Nicolo, le ciel existe. Voilà. Même si tu refuses. Merci Maman Caro. Donc c'était là notre maman Caro, maman qui est pèlerin. Donc alors souvent tout ça là, tout mi batela. Alors tout le cateau zala nanzambi wana likolo un jour il sera bientôt tout ngana le bitu sala bola mo belé tout tonga ebelé. Ba même na lola awate awa ezala mo inutile donc voilà. Ça inutile. Ils ont utile mais protéger les corps, la tombe. Voilà, ça c'est bien. Voilà, merci maman. Lilo basuka na bana na Nzambe, surtout na tikilo miko au sambela pour la bande de la biso moi nous sambo na yo ke sunga biso aussi numéro de téléphone tikilo. Merci nakanisi Nzambe apambola bino batu nyonso oyo bolandi biso na oyo landi mutu nyonso azwa 1+. Oyo moni ke lobami bien te okokoma okobenga numéro eza wana 089 85 25 8 089 85 25 8